Salut la famille, c'est toujours Gilmas. Nakatiaba, événement, analyse et obino bosepela, kanango fort. Na usenga na bino bandeko. Bochilanga ba j'aime ce bosepela une émission. Ce besoin à commenter à rotia botia. Ce pena no bosabonati. Bosabonné place visa place ba makambo ya solo ba vérité. Oyo ba balo bagate ya monde na bimisela ka bino na kati émission na ngai. Yorobo a Beti fali pupa ba masasi ya kosakana te. Yorobo atubi pena fali pupa mbeli ya solo. Ba verite oyo. E bombama pembeni ya fali. Ba verite oyo entourage ya fali balinga koloba te. Yorobo ye moko azalaki deja na kati entourage. Ayebi verite. Ayebi ndenge makambo etambola kakuna. Ayebi place nini ndene fale pa kosimba. Place nini fo kosimba. Combien de fois na sala ba emission ya kolobela bino ke fali azalaka na domicile na nini na poto te azamuti ya ba hotel lelo bino moko boyoki ba verite ona lobaka boyoki yango sika na munoko ya yorobo ye moko akenda na France bazalaka toujours na fali pendant le soki ba corona nyoso balikisa na fali fali alalaka na hotel azalaka na ndako te depuis ba joka ba koma na poto ba ezala ba invité nyoso ya fali obo yebi ba koma na poto panda ba ane wana nyoso batikala jamais koyeba esika fali avandaka batikala jamais koyeba kutu place nini mwasi na yazalaka parce que fali azana eloko ko présenter na batu te comme ndako fali azana place ya ko présenter batu te ke awande domicile na ye avana continue na makambo bandeko nanga oyo bolinga ka faire gola. Fere gola za kosala evenema munene ona no tomona na Congo te ona no pesa le mate na ba musicien na biso ya Congo ba grand star ba liga na musique na biso me mutata moko te asala mwa eloko ya ko rassembler ba monde mobimba na Congo a part ba guerre foreman na soki alina foreman le loto zozoa festi gola e place nini oyo fere azoke ne kolaxa pe munene na ye grandeur na ba capacité na ye bino ba gola bolobaka boleka ka bango ne bele place ya kolaxa ke bino bolinga ka boleka ka bango ne bele yango oyo bosomba ba billet bokende ko tondisa stade wana 2 jours en file botika histoire na musique ya Congo botika histoire na mboka kongwana botika histoire na musique Bolo bake fere asala likambu oyo nanu fali asala te poende adversaire na ye direct. Tomona ba plein ya wera mutu atamo kote asala yango te. Tomona ba makambu ebele na miziki ya Congo. Lelo toza na fere gola. Ekomi turu ya fere. Toza na klipe ekoloji deja na 3 jours esi lekisi 1 million. Nenge na sala ki deja na wabaki bosala mwanyo suda 3 jours bo lekisa 1 million. Ba gola oyo bayoka kinga. Basala ki makamu nango na bango lelo clip eza fierté ya bino bagolwa na bafane ya fere gola including ye moko fere gola za ezo sala fierté na ye komona ke batu bazo sepela na musique na ye eza la ba clip na ye ya qualité en tout cas eza ko permettre batu bakende kotala eza ko attirer curiosité alors ndeko na biso yorobo alobi makambo ebele oyo ba Waru bazo sepela nango te. Alobi makambo ebele o ezo sepelisa ba waru te. Ba waru bazo finga ye. Bakomi kobenga ye engra. Bakomi kobenga ye. Bakolo bake. Azalaki na azai loko te. Fali muto asali si ye. Alors yorobo pe ndenge. Ba, aveke logiki na ye. Aveke pe savoir vivre na ye. Azo linga penza te ko etale ba verite ya fali. Aza kobenga ye toujours grand frère. Grandeur oyo nani azana ngo nani oyo soki nani yorobo soa gazana ngo ce n'est pas donné à n'importe qui ye pe aza musicien mais bomona musicien na Congo ale kapena na télévision asenga ba fan ya batu pardon asenga ba leader ya musique pardon ce n'est pas donné à n'importe qui d'abord eza signe ya simplicité eza pe signe ya reconnaissance ki awa na sala ki mabe awa na kweya ki na lingi suko kweya na banzila wana te ye moko alobi ke mikolo akomi kosambela alingi te ke priere na ye eza la bloke po na ba comportement oyo asala kala alors na kati ya ba priere na ye aza ko se débloquer na ba makambu nyonso oyo ekokaki ko bloquer priere na ye
yango azako asengi ba Koffi Olomide ba Werrason ba Héritier Watanabe ba Ferregola ba Inosmi ba pardon pa, à partir ya ba comportement ya ba langage na ye oyo tango mususu elingaki esepelisaki bato te ekozala esepelisaki kotoyo mesalaki kote mususu bien te na ndenge mpe aza koleka na televizio soki botali bien azofinga na ye mpe motu te azorespecte toujours ba Valeur ya Fally Ipupa aza korespecte Valeur ya bato nyonso tolobaki na ndenge azalaki liboso kofingaka kodenigre bato baforce ya bato lelo il se à se retrouver c'est dans la position il y a qu'au soutenir bah musicien nyoso il y a qu'au passer respect na bah légende na biso bah icône na biso na bah musicien nyoso donc à lingi qu'au zonga sur na bah bêtise ou anaté makambu oh yo soit au zongi sima avant de na biso yorobo soit gal amata ken piana muto zalaki na position wana ken piana muto ayaki pe avant ba Adidas ya Ferregola ebetama ayaki deja ko se skize ayaki pe konini ko confesser ba péché na ye ba makambu na ye asala pona ko étouffer ba musicien ya Congo mais mingi mingi ye azalaki pona ko bimisa ba secret o ezalaki pona entre ye na Ferregola pona ken piana ifalaki fere amatate il fallait qu'il bat quitte ça toujours faire dans tous les sens ezala na ndenge ya musique na ndenge ya comportement na ndenge ya famille il fallait qu'il bat quitte ça yé mais lelo sika ba vérité comme ko bima malgré silence ya faire ezate ke faire alobaki boye pour bango ba ya kosala boye ezate ke faire alobaki boye pour bango pe ba ya na ba réponse ce n'est pas parce que baza pe na posa ke ne kosala pas ya faire mais il fallait qu'à un moment donné ba ya ko se repentir ba se convertir soki botali vie ya ken piana c'est comme si ba série moko bozalaki ba vie moko neti envoûté à partir ya maloba na eta mususu wana e libéra ye na makambo ebele obiso tozomona na auto na ba auto zomona te e koza la différent parce que makambo ba musique oyo e kendeka na makambo ebele na kati soki lelo ndenge toyoka pe eza mutu moko ndire ba teka deja molimo akene piana toyebite soki yango etindaki ye aya kosenga ba pardon aya abana ko révéler ba réalité oyo biso tozali koyeba te toyebite soki eza kaka il fallait qu'il paye pe tana ye e kokaki aya ko se repentir côté Yorobo Swag ndenge bino moko boyoki bolandi ye vraiment pour nanga d'abord aza un homme sincère aza un homme intègre pona kondima grande pona kondima kumikitisa na musique na biso ya Congo oyo pena mutu na mutami mona ka kia za gra mutu nyoso mona ka kia leki batu na donc na makambo ebele mais ye alongoli ki Yorobo Swag alongoli ki militaire na ye alongoli pe chapeau casquette ya musique akomi na kibomoto azongi moto normal akomi na capacité koya komikitisa kolongola ba linette na ya singa pardon na monde entier pona nga eza eloko moko vraiment très capital na ba oyo baza koleka na mission koloba boboyi soki pardon na ye il n'a pas besoin de ça. Il n'a pas besoin de vote ya koloba boboyi to bondimi ye ko senga pardon il n'a pas besoin koloba ke bondima te lui le venir demander son pardon et évoluer dans sa vie soki bino boboyi pardon bino de boko tika la sikana problème lui il n'a plus de problème avec personne il a personne assez à se décharger à se défouler na ba péché na ye asengi pe pardon soki bolingi ko pardonner yete wana ekomi sika makambo na bino alors kote ko mususu ona ko chiter nango eza nini pardon eza makambo ya bandeko ya badipo ya Fally oyo baza ko lobela makambo ya stade martyr eza na makambo ebele oyo batu ebele pe bazo comprendre te mais nalingaki na sala eloko wana na sala sujet moko mobimbaka na makambo wana l'état ne me permet vraiment pas puisque mikolo toza mpenza okipe na makambo ya misala mais en tout cas pour ne pas être oublié na sujet wana il fallaki na bimisa mwa parti na ngai oyo naza komona na réseau sociaux yango nde naza kolobela tomoni ba dipo ya Fally ndenge baza kolobela monsieur Kabulo mwana Kabulo moto alie mbongo ba misusu bazo koloba Fally afutaki mbongo te bobosa na likambo oyo te naza kopesela bino sika makambo ya Fally na gouvernement eza makambo mosusu Fally amesani
babiloko ya gratuité na gouvernement ameseni ba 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 protection na makambo ya gouvernement sika lelo depuis to bandi ko bimisa ba injustice oyo batu ya gouvernement baza ko sala envers Ferigola nga na binaze ko kende na logique vraiment après avec sincérité contre maman Denise Nyakeru pona ba comportement oyo azale ko sala juste pona ko ko désorienter ba musiciens misusu ko pesa bango force été ko détruire bango juste pona ko sepe sa fali lelo c'est comme si makambo za ko baluka makambo za ko changer soki fali azala ki mutu déjà a meseni ko zwa eloko ya pamba yen ngi fo ba, ba pesa ki ba sale ya pamba po ya koma neti mwa si ba pesa ka eka ka ba sombela ka eka ka ba luke la eka ka me lelo ezo mona na ki afuta ki na ye salete ezo mona ki afuta ki na mbongo te ezaka biloko wana soki ya lobili kambu abengi place moko boye ba pesa ba permission abandi ko sala makambo na ye ba realite ezaki falina na futi salete akoki ko futa yango tamusu ba pesa ki edele mena na futi te akoki ko futa na ye me au moment na za ko sala video falina na futa ki billet afuta ki mbongo ya stade te ye azalai toujours ko skonu ni ko diembela ba notorite o azalaka nango na ba konesansi na ye avere mama na biso Denise Nyakeru me a part sa akoki ko futa na ye akoki ko futa na ye ba mbongo wana eloko na zako kamwa ezo kamwa isanga fort grandeur ya fali ba nombre de vie o bato baza ko lobela na réseaux sociaux ki baza ko futa so ba 5 millions na YouTube depuis afungo la chaîne bande ko bobosa na teke fali ateka ba droit d'auteur na ye fali ateka droit d'auteur donc ba YouTube wana za eza na ngo wana mezala ka yete ateka ba droit d'auteur wana nyoso ba ba vinyo ateka na ye ba pesa ye deja mbongo na ye azala ka mutu ba il y a ba maison de production na bango ba somba ba zoye ba se ba chaîne wana ata soki boza komona likambo kuna eza ya falite soki ezalaki ya fali ndeto mona kata azana ka mwa place ya kofanda soki ezalaki ya fali ndeto mona kata place moko akende kolala mais makambo nyoso ezalaka ya falite ba kabele deja mbongo ba pese ba mbongo na ye mal gestion ayebi ko gérer mbongo te asilisa ba mbongo yango monaka azalaka toujours na ba hotel azalaka na ba hotel eloka malonga oya sala na vie ezate soki atabino moko boloba soki fallait azalaki pena na mbongo a part musique YouTube ezako fouté ba 5 millions mais place na esika za kolala na Congo eza place ba malere ba place to zomona na ndako kala mingi ta balingaki ba tuta ndako na ye na mutuka moko boya jaune soki azako zwa 5 millions mais azako vivre na ba quartier moko précaire na Congo soki azana na 5 millions na niveau ya poto azana incapable ya kosomba ndako même bana na ye bazana incapacité ya kolala bien po bazofana na bandako ya deux chambres nde mutu bozako tute la tolo na réseaux sociaux ki azana riche azabo bazako futa ba mbongo soki azalaka mutu bazafuta ba mbongo ya boy nde bana ne bazwaka ba autobusi te bana ya mikolo bazaona na poto bazako zwaka ba autobusi parce que bazape na moyen transport te alobotika balukuta botika ko kwamburie bato na makambo ya pampamba basi je wana seto bandiko kote lango pene na muzinga avec ba detail fali mutu akosambwa soki boza mayele boti eza ba sije o balobelaka te pona ko inviter ba menace ba attaque oyo ya biso ba toyebi deja ndenge fali avanda ka ndenge fali a vivraka este monsieur malheureux pona nga aza monsieur malheureux suite ya makambo toza komona tomona bana na ye ndenge bafanda ba année de soki 2022 akende koyamba robinu mundibu na ndako na yawaka na Congo ndako wana eske ndako wana eza niveau ya star kola fali awa bangaki ba tuta mu ndako na ye eusali kutu emwate ndako ya star ezalaka bongo na poto soki aza star basta badaju ba tozomona bandako na bango tozomona ka babanino ba place na bango ye afandaka wapi ndako nini aza nango ya malonga parce que badaju tomona ka maître Gims ndako na ye na Maroc ezali tozomona aza na ndako munene na Maroc fali aza na ndako wapi Paris aza nango te na Congo aza nango te wapi ndako ozala nango botika bavantir totika ko botika ba bakosa leka o fali deja meseni kosala lelo ekomi systeme ya kikangi nyonso aza kosala toyebi yango tozomona ndenge makambo eza kotambola koloba nde bilobela tolingi te komitia tya liboso tolingi te parce que wana eza miziki te miziki eza nde beta fali ozokoka kobeta te okenda ba Italie obeti piaka
Awa sika to ebite soki makambo nini ya malongane oza nango ya komemela biso a part ba polémique na ba lokuta oza kotondisa na réseaux sociaux. Nam tu na vino Gilmas, on se revoit à très bientôt.